chrétien oyo baye te, message nini olance? Nazo message boye mpona ba musicien chrétien. Toyaki kokabola mawa mpona makambo ya Sœur Marie Misamu. Ba musicien chrétien boye te, ba musicien chrétien lokola boye te, nga na bino tosilani na kati ya église na nga, musique chrétienne moko ekobeta lisusu te. Message oyo nakoki kolancer yango wana. Musique banani ebeta oyo bo musique chrétienne? Miziki oyo ekobeta na kati ya église na nga eza kaka miziki ya Sœur Marie Misamu. Oyo nyonso etikali na kati ya église na nga ekobeta te, mpe naza na posa nango te. Ba musicien chrétien, ba musicien chrétien, tozolongola kombo ba musicien chrétien wana, tonobenga bino kaka ba musicien tout court, esili. Babi na otala na nga bino te, naswai na mutu te, me na otala bino te, na otala bino te. Babi poto na poto, poto na poto, www poto na poto.com, c'est-à-dire que bilengela na kaka babi biso na bango bokeseni ezali ezali ko bokeseni ezali ezali ya bokeseni ya makasi. Poto na poto, w www.potonapoto.com. Olingi ozwa information, olingi ozwa information ya culture, ya bale, ya politique, ya betanoka, www.potonapoto.com. Natuni te tobomana, oyebi mpe bino mpe poto na poto boya loyenge, boya loyenge, loyenge makasi. C'est-à-dire napesi no bambote ebele ya na oloba mingi te. Pema na mwa mwasi azemi, pema na tosala avortement précoce. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W poto na poto, c'est-à-dire que toi na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na ozana. Kembo alege mboyo lele, poto na poto na ozana, kembo alege mboyo lele. Mona oui, mona bango kaka ndenge papa chéri JB Mpiana, leader ya mufu, bazali machine ya miziki. Komona bango ba musicien chrétien te, mpo ndenge tokanisaki na ndenge totielaki bango motema, na ndenge toyokelaki, na ndenge tobandaki komonela yango te tozomona lelo. Tozweli bango mesure te. Mesure tozweli bango kaka mokolo bokomona tozokabola basoso, bangombe. Bamusicien chrétien boya ndenge toza awa. Peut-être bino boyeba te mpo boza na bato ebele boyeba bango te. Na Irlande, mutu moko kaka moto aye koprésenter bango, frère Rodrigue Moke, ta ye wana aza liboso, musicien chrétien, groupe chrétien Gloria Band. Ye wana, ye nde moto aye koprésenter bamusicien chrétien nyonso ya Irlande. Mais ya oyo awa, ngai mutu lelo nazokende kosala protocole kuna na 20 mai. Bamusicien chrétien bokota, soki bokoti bokofinga mama na nga lelo. Oh. Wana nayebisi bino. Pasteur. Bilobela na yo, naya finga yo, hein? Pasteur, aux émissions, pasteur. Naya simo na nzoto place yo benga bilobela. Oza mosala Nzambe te, pasteur. Oza mosala Nzambe te. Na finge pamba, papa. Pasteur. 2 ans ya Sœur Marie Misam. Kimia papa, kosilika te, pasteur. Yoka papa, yoka nanu. Nasilika te. Oyo bamusicien chrétien bazosala, tobetela bango maboko. Ngai so musicien chrétien azoyema na kobamba lisu mbongo te, na regretter bambongo na ngai nyonso na bamba bango na bando okende obotola bango. Musicien nini obamba mbongo déjà? Oh, ngai na bamba musicien ebele. Na bamba oyo nani yo, Frank Mulaja. Na bamba ye mbongo na alia bambongo na ngai ebele, nasomba babiya makambo na ye. Biloko ya bongo eza kitoko te. Ya Marie akufi. Tina bino bapasteur mwana na bino no bapasteur boza na bolingo te, bino mona bapasteur. Oui, biso ya biso kuta ebanda depuis kala. Makofi ezobetama tout moment. Ya bango nde ye na mwa retard. Papa, tokendaka place oyo nazalaka na esengo te, nayokaka mawa. Obangaka nde masumu osala. Te, nga nabangaka masumu te, papa. Nga kokufa, liwa eza nzela na biso nyonso. Ya Marie kuta alekaki nga na kombo, akufa akenda. Ah, tala, liwa eza mabe. Tala mwana mwasi oyo. Oyo Sœur Marie te? Oyo Sœur Marie te, mais tala beauté. Ah, liwa, tala beauté ya mwasi. Liwa ebangi beauté na ye te. Mama, mbote, mwasi oyo kitoko, hein? Pasteur, toza na émission te, papa. Naza mpe mutu, nako kosepela na mutu te. Pasteur Lite ya Kanda. Oui, papa. Lelo oyo ba présidence ya baartiste musicien chrétienne, tomonaka ntango Sœur Marie akufaka, bawelaka bambongo, kowela makambo organisation, entre autres, tout ça. Baya lisusu kowelela, baya lisusu kowelela. Soki moto akufi, bamusicien chrétien bayaka mbangu. Mpo na nini? Mpo bayebi te miso ya gouvernement eza likolo. Ya liwa ya motu wana. Paquet ekobima. Bayebi lokola paquet ekobima. Mbongo ekobima ebele, ekosunga biso tosomba bamapangu likolo ya seri, likolo ya ebembe ya mutu. Mutu akufi, me ntango bake kokunda bango, basombi bamapangu, basombi mituka cher mpo gouvernement abimisi mbongo. Biloko ya bongo eza kitoko te. Yaya, bamusicien chrétien, tala soni bozoyokisa biso. Ah, nakamwaka likambo oyo. Oyebi ke Sœur Marie Misamu ayemba nzembo moko na nani oyo? Na nani? Mwana mobali oyo ya voix cassée o nani? Nani? Ayembaka mpe na Moïse Mbiye, nazobosana nkombo na ye. Mike Kalambay. Mike, ah, Mike, Mike Kalambai, yo yemba na Sœur Marie Misamu te. Mike, ah. Ntango mosusu aza na voyage, papa. Mbongo eza mabe, eh? Fala tinda ata mwasi na ye na bana baya. Oh papa. Oui. Oh. Atinda mwasi na bana baya. Ah, Pasteur Sonia ye peut-être. Nga nde muna ye koreprésenter bapasteur nyonso. Na ba Moïse Mbi. Na bamoïse Mbi te. Moïse Mbi aza pasteur te, kokontaka ye te. Place nga nazali wana, baza bana. Place oyo nga nakokaki koya te. Aza mwana ndenge nini? Aza mwana. Mwana na ndenge nini? Te, aza mwana. Ekomi Biso nde- jalousie te o? Biso nde bato tokomisi ye motei. Okomisi motei na nini? Papa na ye, collègue na nga, nde moto akomisi Moïse Mbi ye motei. Moïse Mbi aza mwana. Soki esika nga nazoloba, kotiaka komu na ye te. Ntango nakofinga, bokolobaka yo afingaki. Mais R akomi ote, akomi déjà pasteur. Oui, akomi pasteur, mais faut reconnaître biso bampaka na ye na mosala, a reconnaître biso lokola bapapa na mosala. Et puis marge azo reconnaître biso na maboko, totiaki ye, mais tolongolaki ye lisu na maboko na biso mpo auta ye kogaffer. Na gaffe wana Gaffe nini? oyo ya gege nde yango totiaki ye Alobaka nanu. Jésus to gege? Alobaki gege. Oh, Bofongo. aloba Jésus. Aloba gege. Oh, aloba Jésus. Aloba gege. Papa, aloba Jésus. Aloba gege. Oh. Te, nayebi biso aloba Oh, gege. aloba Jésus to gege. Aloba gege. Oh. Te, nayebi biso aloba Eza gege. nini? Aloba gege. Mais R mosusu aparlaki en langue. Aloba parla langue te, alangue nyoki okosa ngai. Siko raka bakondo shita barelaxaka nini? Elakisaki eloko te. Siko bo gege, R mosusu ye mpe aparlaki yango en langue, ebimi gege. Papa, totika, toyosimbana na nzoto ya Osima pamba. nzoto na ndenge nini? Na lolenge nini? Totika biloko wana. Tena mbote batinda bapie mbongo ya transport po yawa. Moto apesi nga mbongo ya transport na ya, aleki nga na mbongo. Nandimaka te soki na vi na nga nako koleke na mbongo. Nani? Moto ya mbongo ebele, Patrik de Panama Boyimbo. Patrick de Panama. Est-ce que bien Panama aussi bandimi yo? Oh, si bandima ye déjà. Ah. Kala andimama. Papa na Shaina kuna na Paris. Mosusu apesi nga mbongo, Bibishi Boucle d'Or Kingo Mwambi. Ye aza mwana na nga, azalaki danseuse epai ya Kester. Nazosepela na danse oyo mikolo mwana azobinela nga, pakola ye mfwenge. Pasteur, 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 pakola efwenge yango, pasteur ozosepela nango. Pasteur, nalobi. Eza kaka miziki. Kaka musique, eh, olinga yango mpe makasi. Moto apesi nga lisusu mbongo ya transport na se retrouve awa Eh, nani? eza Dieudonné Muya kuna na Italie. Yaya, bozala pressé te quand même, naza autorité, hein? Autorité chrétien, c'est très important. Bamusicien chrétien boye te, toleli mpe toyoki mpasi. Ah, Nzambe ya Gile Mizwa, bakunda ye mpe kaka kote oyo esi. Nani? Natala ye déjà, Gile Mizwa, Nzambe batelaka nga. Ye mpe bakunda ye Ye mpe koto. bakunda ye kaka koto. Sikoyo oyoka, mpona kosukisa ya bandeko na Mpona ngai, kosukisa. mpona kosukisa eza boye: ya Marie Misamu, molimo na yo epema na kimia. Mosala oyo osalaki egangaki makasi mpe yango etindi biso, epesi biso posa lelo toya korendre yo hommage mpo na mbula 2 oyo osali na kati. Bamusicien chrétien, zongisa boli. Bato baza mitema mabe makasi na mboka oyo eza bamusicien chrétien. Soki ezalaki makambo ya bamusicien payen, oninga komona bamusicien payen nyonso balingaki baya awa, baye koyema nzembo. Papa, mbote na biso, Nzambe apambola bino. Bato batongela biso bisika bango oyo. Botonga, papa. Vraiment. Yanga bobongisa malamu. Abi ayi bobongisa malamu. Nauti epa Sœur Marie Misamu, bamusicien chrétien nyonso baye te. Toza na concert kuna na 20 mai, nake kuna, nga mutu nazosala lelo na protocole. Soki boyoki musicien chrétien moko akoti to aye azongi bien ntina ndako na ye, bobosana ngai. Babi na otala na nga bino te, naswai na mutu te, me na otala bino te, na otala bino te. Babi poto na poto, poto na poto, www poto na poto.com, c'est-à-dire ke bilengela na kaka babi biso na bango bokeseni ezali ezali ko bokeseni ezali, ezali ya bokeseni ya makasi. Poto na poto, w www.potonapoto.com. Olingi ozwa information, olingi ozwa information ya culture, ya bale, ya politique, ya betano kaka www.potonapoto.com. Natuni te tobomana, oyebi mpe bino mpe poto na poto boya loyenge, boya loyenge, loyenge makasi. C'est-à-dire napesi no bambote ebele ya na oloba mingi te, pema na mwa mwasi azemi, pema na otosala avortement précoce. www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3w poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na ozana, kembo alege mboyo lele, poto na poto na ozana, kembo alege mboyo lele.